na ba bino moko boko simbisa bana na ba kisi moni bana na ba kozo ba sida boko simbisa ba kisi likolo donc foka kangenga na préféré ba mako poussière na zo mako poussière hein sans problème sans complexe gratuit dans la prison taka na vidéo na carte à prison boyebi nga RTN7 na zane na carte à prison balatisi teni na poko na roya nango na chango na sima na photo na ye na pute matia ba ndam ko la nga ko chat tu m'appelles s'il te plaît na zana photo na ye mobile ya bato kende ko sa chantage ya mutaka pour mobile yango fa payer $30,000 mobile d'abord ça oui ça va mobile bossal ne 2 ans a foutre la konda atangisa moi no mais pendant qui abakuk fangela batazo c'était à la moto grâce fita a ce mobile fa payer $30,000 mobile a tourné au sang nangoni oh na somba voiture de trop kende boye for business class pour na sala bacha na poto mobile si oh bisanga tete au sala ba faire ekobota au sala shopping na poto mobile a boy gratuit tenir mobile muto photo mutaka mobile c'est quoi ça on se pèse ngate non publier non pèse la page va publier mobile a calculer en fait on ça calculer te maman nanga na sama belé na kosa kate nga kudela na tia tembe te na kosa kate nga kosa te so boye na tembe na kosa te boye peke na kosa te boye peke na kosa te bien nango yangwana boye peke na kosa te donne to ba boye mutafuta ya kondaku pona matalana bandeko na kati na na zolia na libanda na wana poko na kotila bino na sima na ba prison oza tembe oke na prison makala kota ba basi omona na poko ata na oya boss na live nanga pa ba kuka oh oui si Anani si Anani Madilu la moi sur mobile mais Madilu il y a des sacrifices et des cérémonies à ça na butu pour sila azwaka sous-vêtement de moko ya rouge akendaka kosala yango benkatation pour kanga étoile na ye mabote ya sila eza bloqué mutakanga mabote ya sila eza Madilu oui a sacrifié bana ye na prière na zomo na photo ya sila et beninga plus de 7 fois et les kanga boy plus de 7 fois na continue na profondeur la prière na tuni pourquoi photo na zo minanga 7 fois quand on a continue la prière na zomo na mbembe na kati ya mbembe on a zomo na sila basimbali na artiste na biso moko ya kala déjà kufa nani artiste moko ya kala déjà kufa bana basi moko balingi bonganga mingi balingi bandako ya mabe sila ba sacrifier mabota na ye et pas nani et pas papa nani Madilu et pas Madilu a sacrifier mabota na ye ye moko pe apesa lokolo na ye moko ya gauche sila apesa mo apesa lokolo ya gauche pa nganga pona succès Madilu plutôt Madilu na moni basimba na Madilu na loboko wana sila wana sila na kata mbembe sikona Madilu basimba na moni mwana moko na katikati mais la moni mwana ngo batie ba koto na mato so muda kufende bataka na tuni molimo nzambe pourquoi molimo nzambe alobi na ngana sa sila azwa te en prière sambela mingi makasi parce que des choses au Madilu atika na kata nzoto na ye eza na basemasi moko ya diable atika na kata nzoto na ye ya moni sila na nicho sila ko bota te Madilu aza mutu mabe aza mutu ba sacrifice parce que chaque fois on a Madilu on a la tête faut nous ba 3h ba 2h et demi ça ba incantation jour à souka ndé on va incantation na ye akenda ki nango pa ya grand maître na bango grand maître na ba Congo na kati kuna na kati boko mo le connaît à gauche na mopende elle a cicatrice mo à 50 francs pardon elle a cicatrice mo à 50 francs na le connaît mopende na ya cicatrice à 50 francs ya si la cicatrice à 50 francs na le connaît à gauche ya mpende kata mpende na ye nganga wana ese beta eloko na sini mo ya tatouage voilà ndenga za bongo esprit ya maman na zo tambola na ye
nyonso asana ata mutu alaki mbongo ata mutu alaki yo yaka na produire yo jour okende kaka boye babalukela ye parce que mama akufi na kanda famille bakufi na mama akufi na kanda famille batika na kanda na ye bomonaki makambo osalamaki na matanga na bandeko na mibali basi na bango nde balokele mabe atikali kokipe ata mama na bango na eloko te ozona très bien sila wana aza mwana mwasi moko na butu sila aza sirène voilà sila aza sirène ayebi monde spirituel makasi mwana mwasi sila na bombo parce que na monde spirituel sila na belle vie bango elaki bokoti eza lokola fali na fere bazoyola trône mbele kozo esika moko te il faut moko ekua il faut moko ozala bati sikoyo bombe bayola trône sila na belle vie sila lingi otikela belle vie trône te tala bato nyonso basalaka théâtre nzinga na ye batouche na esprit ya kisi ye soko yepa na ye aosani aonise aokoti na monde na bango yango asimisi mwana mwasi la dona touche ozona très bien asimisi la dona touche la dona apesi mama na bango ayebaki teke mama okufa eza makambo kofi asala fali bonanga très bien eza makambo kofi asala fali kofi asimisa fali touche falandi ayebaki teke personne azomoza bapara na ngai azotambola se ya malédiction mwana bango avant mwana bango akufa akata motema ya des choses oyo alobaki mama ya mbala osombo eza na makambo parce que napuyaka na famille wana eza na makambo alobaki batindi nanga force mais mona ntango eza te abenga nga nasola na ye nalongola malédiction wana soki ayoki te awataka mutu makasi nga azotsa etali ye après 2 ans après une année eyiba olanda mama bango pardon nani mbali osombo ya Freddy véritable komoni ya Freddy na moni après makambo après une année ya Freddy mbala osombo akufi parce que mama te na kanda pe bandeko batikali na kanda na ye famille eza sacré kolinga ye basabote mais mama na yo moko d'office mbali osombo ya Freddy ndenge aza bongo aza déjà maudit azotambola na bilakeli mabe parce que mama abota azonyonga yaya asakrifie mabota na ye mpe akotisa ye na kati ya mondi moko ya mabe succès asili eza succès moko ya mabe après une année olanda mama bango nani ye mbali osombo ya Freddy nazomona mpe makambo mama bango namoni akufi mbali osombo aza maudit na makambo nyonso oyo s'est passé mama na bango ake na kanda na ye malédiction elandaka même si 5e génération bano ya boti bano bakobota bakozala maudit à cause ya makambo oyo papa na bango mbali osombo asali sida lukuta moment ntala 99 jours ezala moyibi mais jour mozala nzambe jour nzambe akofrappe walesa ekozala somo aza déjà sacrifié mama lokola bonzambe eza mukie vie de prière eza mukie akoti na sentiment ya mwana mama ebaki teke mwana azosacrifie ye bapesaki déjà mbeka na kati ya monde na bango pour ke koto na monde ya théâtre amata okomona na nsima ya matanga ya mama ya baladona oyo akufi ladona akopela makasi bona makambo ozoloba ladona akopela makasi na nsima ya makambo oyo esika ya ladona sila akotisi ye eza monde moko eza très diabolique monde wana ifada vele makambo tala bo alesila alobi moyete abi ngambi na kotika bote parce que basalinga déjà mabe mingi ayoteka lokolo na ye bokomona lokolo ya gauche na mopende ena cicatrice moko ya 50 francs pardon ena cicatrice moko ya 50 francs na lokolo na mopende na ya cicatrice moko ya 50 francs ya sila ya cicatrice ya 50 francs na lokolo ya gauche ka bato nyonso bazalaka wana o jour akoya awa moto akofungola mbanga aloba na nga so na ye pala patron aza te yonga aloba bino moko bokosimbisa bana na bakisi omoni banana bakozwa basida bokosimbisa bango bakisi likolo donc fo kaka ngenga na préféré bamako poussière nazwa bamako poussière sans problème sans complexe gratuit dans la prison taka na vidéo na ye na kati ya prison boyebi nga RTN7 naza na ye na kati ya prison balatisi ye teni na pokwa na koya nango na otyango na nsima
Nana photo na ye na pute Matia barandam dam ko la ko chat tu m'as s'il te plaît. Nazala photo na ye mobali ya bato kende ko sa chantage ya mutaka. Bon mobali on va payer $30,000. Mobali d'abord ça oui ça va. Mobali bossal ne 2 ans. A foutre la konda atangisa moi no. Mais pendant qui abakouk fangela, batazo c'est qui a la moto. Grâce fita Aïs mobile va payer $30,000. Mobile a tout au sang nangoni. Oh na somba voiture de trop kende boé for business class pour na sala bacha na poto. Mobile aussi oh bisanga tete ke o sala ba faire ekobota. O sala shopping na poto. Mobile a boy gratuit tenir mobile muto photo mutaka. Mobile c'est quoi ça? On se pèse te non publier, non pèse sa page va publier. Mobile a calculé te en fait. On peut ça calculer. Maman n'a rien à ça ma belle. Na kosa raté. Nga ku de na cha tembete na kosa raté. Nga kosa raté. So boye na tembete. Na kosa raté. Boye pe na kosa raté. Boye pe na kosa raté. Bien na ngwana. Boye pe na kosa raté. Bonne to ba boye. Mutafuta ya kondaku. Pona matalana. Bandeko na kati na na zoli ya nga na libanda na wana pourquoi na rotira bino na sima na ba prison oza tembe oke na prison makala kota ba basi omona e na pourquoi to na oya boss na live na nga pa ba kuka Matia baba cook na sabino via comparaison ya matalana o bosali saba na bino wana bokobo misabango grâce fita nde tozali lelo mardi boaza wapi grâce fita tema bolingi bana bino faza la kabela milai fata kitoko ce que oza propre te ana SBT. Je suis la RTNC. Grâce fita aza wapi na minute oyo RTNC jamais na kosa dans 30-40 minutes na oya na live na koma na vande sika moko grâce fit aza wapi boyibisa banana bokoitsa banana ndako akisi bobomisa banana likolo ya fo kabelo fo na lata kitoko fo na changer bilamba où est grâce fita atiki mwana j'arrive. Na pona nga famille bota makolo poussière mena kimia bana biso kimia oué grâce fita Matia mona na merboui azate tant azolo ba mto fongolele mbanga s'adresser la bureau ya madame Bellevue. Est-ce que c'est Ezali est-ce que c'est très professionnel ou bien est-ce que c'est très poli? C'est très impoli. Et y a côté tant bon pexa Jérémy pour ça rabé mission ya mangala na ba langage de Jérémy on comprendre et comment faire partie ya ba vocabulaire na. Très bien. Et comment obimissé si on dit mutu aza na respect, na considération à un langage de respect qu'il faudrait avoir. Parce que Jérémy déjà ceux qui makamba Bellevue belé les cas dans réseaux sociaux banda départ ya Jérémy il loko bima pour Jérémy et loko bimi Jérémy et ça va dire mabé alors tant on communiquer sur le loko associé na Bellevue peser ba langage na yo. Très bien. Ah oui. Ce qu'on veut ba ko respecter à Bellevue n'est on respecter. Même na ba dire na yo. Même na ba dire il faut sentir que le respect en est là. Bonjour sous les cas émission loba ngai kutu tine na kenda mama sila mutayebi sanga kende kuna luka mama Bellevue faut saigner pardon ya za mama nao tango loba bongo biso to yo kiti to pe mikolo to abatu to mituni donc Jérémy que no bongsa na Bellevue na volonté na star une personnalité publique qui se respecte de l'élégance qui est de la personnalité qui est du charisme il faut un chef il y a entreprise oui oko lobate ndena zaboye mutakosona na sa mutafula mbanga zate parce que Jérémy ndenga zawana yepe aolobo kapo na Bellevue po yeso mutaboye pasila akofuma pe mbanga lobati olekate donc ayeba que arozana ba limite
akanisa te kaze ayant droit na Bellevue TV. Jérémy a ayant droit te. Et so administration maman Bellevue lobi Jérémy te ofungola mbanga te pona. Si vous avez une phrase dans le que Jérémy a mbanga ofungola te pona loba essuyer. C'est que revoir vidéo à Salé na Vincent. Oui, parce que déjà, c'est tout un bureau. Parce qu'on dirait bureau, on a basé l'autre côté face à Jérémy. Donc, Jérémy Maga s'est retiré à Kenda, na ba dégâts causés à Kendaka. On dirait si qu'on y est, à l'icolo ya batu. On dirait administration batu, on a ba na CAG. Nga batu nyonso bazalaka wana o, jour koya awa. Mutoko fungola mbanga loba na nga so na ye pala patron azate. Mutoko intercalé nga na mona na merboy azate. Toke sous la guerre na mer. Na guerre na mer wana na même spiritualité yé danger été moi ngam na perdre d'énergie na spiritualité. Je suis encore jeune, na perdre de énergie belé. Na bitumba na yé Italie na yé sa colline. Ngam na tale na ba anglais musu to bagaré to na yé. Na tikeleka. Niveau boulopé ba seda ngaité na kende. Na tigi nanga na opère de énergie belé sur na bagarre ya na rien à perdre de sa coller ça salivine le ba le kanaï ngasi kona na jeune ba énergie ntango ikende e koli sombala moko na bezo kota kota na bagarre nete na tiki Weston nana kenda Afrique te Jimmy Weston ou à sapato Jimmy Weston la dernière fois kenda Afrique a poni Congo a sepeli na Congo. Le roi va comme numéro 10 ans à papa IEP à côté na G. Promo. Weston a né Mundele. Mundele on a Pullman, ou directeur à Pullman. À où mille des gens à Congo. Donc yebi ça Congo net. Ba Mundele va comme à Congolais. Ba yé, ba ça la soirée, il y a Weston, ba chango couleur il y a jaune bleu, il y a drapeau il y a Congo. Ba baptisé en haut mon cassé on a papa Wembo. Ok. Nous avons l'île pourcentage, même Amazon, l'île pourcentage. Oh, papa. Comment attaquer Weston 1 lion. 1 million. Si on a 1 million de francs ou 1 million de dollars. 1 million de dollars. L'esprit a bien. Merci à la musique, l'esprit. Nous en fanda. Alors délégué babiso bana bokende ta Weston na osalelo boke bosolola na bango ba osalango ba libérer combien nous fanda kabiso to yela kayo yake tuna 1 million mundele na Pullman atimbisi Weston to libérer déjà olengo yemoko papa mba mundele ya Pullman taboya abomi yango abochango kopesa olengo yemoko Weston basali nini balongoli komba papa yemba bakenango la nuit de la sape même 10 000 roses même 20 000 on moni au raté au 0 euro likola le costo pour ba garder ka identité viva ba betisi ve bailo OK au l'autre côté bazo na yo linka yo linka mbongo yo link ni pourcentage atakuta asala na mbongo on na âge na ye kolinga mongo bongo pona nini ngelo on a condamné surtout bata viva ana été chose qui yuma to bangonde pe ba mitema mabe mutaloba na mère véritable o mo choisir na 5 bato ba beta ba main libre a changé tozongi non eloka ya vie bailo ya mailo ya vie bailo a utiliser mwana na ya liboso benga vie bailo. Beaucoup de voleurs, vous utilisez comme papa Nabiso, pour bongindaka. Bailo da viva. Bailo aza viva. On a besoin de pour rendre papa hommage, il faut yo permission. Non. Bailo soit bête hommage à papa, mon info kotaki, mère aza, akanisa ta mo 200 aya pesio. Beaucoup ko obligé batu ba 10 000, te boza banani, bo obligé bango ba 10 000. Yo, ozanani. Mais Amazon comme les chungoute, la chungoute, on t'était là, babota avait beaucoup pour la mère Amazon, non. Et loko ya bailo, bon moni on peut bailo à l'équipe na TV. À ça la kango chaque année na balamatongi, bakenda tribunal. Chaque année bakenda tribunal.
Oh, donc, festival Papa Wemba, ça manakini. Et ça, c'est ça la raté pour baquer tribunal. Chaque année, na ba matunge basambaka. So ba basalote, tout robotique langa, ngamla mais oh, you fanda to sala to royelo infrafanda. Aza partout, en même moment. Partout. Tant que fatia ye lobia, aboyi ba poussa na po bakanga photo na fachi. Ye kaka na mwana mobali. Pourquoi na la ina ngate? Pourquoi na la ina ngana kanga photo? Auto solo na fachi, ya yebi pete. Facha mo amoloka ya fantika mais moi Amazon ayemba wa. Ayibini ba kolasha. Et ça fana la studio amuna ndi papa oyemba. Ayebi yangote. Toke sous na guerre na me. Na guerre na mère wana na menga spiritualité. Pour vivre en paix. Yana bisana bandeko balukaka via mwana mwasi obeli. Batata baloba na bomba chaka ba makelele. Oh c'est lokote, azo sale lokote, azo boma théâtre. Mais le langage de boma théâtre changeait. Ma langage de boma théâtre changeait quand? Quand je dis échanger quand langage de boma théâtre échanger vraiment quand? Yako luka kokoti sara belvi na makambo belvi azate bozo kota belvi na makambo belvi azate bon Robert a spectacle na bino na mois de mai etali belvi nani belvi bandi sa ba spectacle belvi avant belvi Robert na showbiz wana nada beta na showbiz ansuluzo la beta na showbiz en dehors il y a deux personnes dans ba salle ba spectacle sili. C'est un comédien na yaki mutaya kasati mais tant Belvi a dit bon cette fois-ci to banana sur na showbiz Belvi a petit showbiz carton au moins que spectacle ça qui vraiment au rendez-vous mais sur bino bo ça la spectacle na bino le spectacle no bo ça la bo comme ko manquer na batu bo comme je dis bien bo comme ko manquer batu. So dit en sous-solo abeta Maribel. Soka salam piaka. Zuma. Yo salaka na piaka en sous-solo. Zuma yo futaka biyo me maka bat na poto pour que no kotala est-ce que en sous-solo ça dit plutôt ça dit piaka. Balobara aulu wala. Soki lekina nute kotanga kamabe ngandoto so traverser no maite kotanga mabe ngandote. Kotanga mabe nganote lelo so bat na comment regretter les abakou si vous êtes en train d'appeler Belvi Kondi aza Jida ngana oseka mais mutaza Jida plus et ça si la ne mutaza Jida si la ndaza ma vrai Jida quand je dis vrai Jida si la fait un effort ya koteka Belvi sur tout le plan azo teka Belvi azo tinda bato ba finga ka Belvi akomi ko pesa bato ba pemenya Belvi ba mbongo po ba longwa boy bisanga Belvi nani sila kraba nani bato baza pemenya sila à 90% ce sont des gens qui étaient à côté de Belvi. Là ils ont trouvé bon d'aller chez Sila parce que pas Belvi va commettre bêtises parce que pas Belvi va se comporter qui m'a bien. Il y a un moment qui va n'importe quoi. Et ça, là, tu as le ma paix, moi, il faut la longue. Je vous dis sincèrement, vous comprendre et l'eau moroté. Pour ceux qui comprennent, les artistes comédiens belés, on peut sa tendance, c'est pas assis la tête. Alors, ma belle mort, derrière ça, vous allez mettre belle vie. Est-ce que ceux qui ont à ça qui est mission naïe alors bah tu es là dit très bien ngana sila to garder sous ma bonne relation té ceux qui ont lobby que zoom sur lobby que si la mutape ça en sibata mabanga liboso nani en sabwaka mais so ba en suana bandima ka pe ba cha silat na liste voyage Afrique du Sud bango bat bandima ka irsin pesha abige foto chamona mai oyo toke na ba ba ndimina ba shoga ezaki ans irsil shoga katemba ko chayena ni sila mais azalaki na programme ya producteur te
sila nani ndeko na biso nani Ursule Pécha Mamou Pécha accepter ya kondima risque ya proposer producteur ke fona cha ma copine nga o azali pasala nga mais solo bo beta masolo zuma so bozo beta masolo bo réfléchir sarati bo réfléchir sa makasi si la zalaka bien na Léa si la bazali na ba bonne relation na Léa si la na lobango bazali na ba bonne relation na Léa aujourd'hui où sommes-nous bazali na ba bonne relation na Léa lelo Léa bazala ndeni na sila mutu lo wa Ursule Pécha ngora mon bras ma jambe lelo bazandeni comme ni donc nalaki convaincu na musala na parce que au moins ba théâtre musu ba fi ba otila mitolo libanda banzeto libanda ça ne vaut pas la peine de regarder ça avec les enfants mais quand je regarde le théâtre de Belle-Vie qu'on dit en tout cas ça me donne aussi l'envie donc on peut ma leçon par rapport à musala oyo to sala ya Blaise oh babande ko incriminer Belle-Vie qu'on dit mais cette famille là est comme confondue boye ba soute quoi faire parce que Blaise a côté bango nyoso lokola sapatu na ye a côté si bango na lokola sapatu na ba famille na biso ba makambo boye koma talande ko na ye propre mandimi achele poison alongwa na mokili moi sango pe azuyete d'abord mengo po bande ko landela azu ya ngote donc plan planifié par Blaise nokone jier ayeba changote bande ko lekine Naomi Lufatena bayeba changote serne Léa bazaki bayeba ki makambu oyeba ki planter oyo Blaise abande ko organiser